muka déjà, la muka, zala branché. Vraiment, bolimbisi epele. Ndenge obanda koyoka, des fois toche générique, des fois isolé kate. Vraiment, technique ezana ba caprice nango. Vraiment, toutes nos excuses. Indépendamment de notre propre volonté, de tozo bandana moins retard, mais cela ne va pas nous empêcher à bien prier et à bien chercher la face de Dieu. Donc, place aux alliés, la mouka déjà, ko beta libakute, na lingi, aux alande branché na prière. De notre côté, nous allons togolande là. Moi, ba faille oyo, saliketo bandana moins retard. Tout le capenza, to mettre les choses sur les rails. Mettre. Il faut. Ça, les motos. Faut. Azala na place et sengeli azal. Donc, vous êtes technicien. Vous devez assumer votre rôle. Alors, vous êtes journaliste, assumez votre rôle. Donc, pour que Moussale Kindeliboso, le pasteur François Lobarake, la RTVH, c'est l'excellence. Alors, nous avons besoin de l'excellence na RTVH. Donc, nous allons vraiment insister sur ça. Nous avons besoin de gens capables de bien travailler aussi. Donc, toutes nos excuses, je disais, la mouka déjà, la mouka, ma kanisinayo, eza la branché na prière, eza babuki bikeko, na micro eza oyabino, le frère Serge Kanouchipi, le lion de babuki bikeko, ndetoza na ina butu ao, place aux alliés, nous avons besoin de comprendre que Boutoua Lelo n'a besoin de sambela, nous avons dimension ya likolo. Nous avons besoin de sambela, nous avons dimension mususu. Alors, nazo senga déjà place aux alliés, telema likolo, makanisi na yo et simba nzambe. Ozo kende d'abord kotombo la mungongo na yo, kopesa nzambe merci. Zambo ya permettre que Boutoua Lelo tozala na yo lisusu. To sambeli na kombo na Jésus. Éternel Nzambe yangu ya Yesu Kristo, Papa na ye kosenga yo merci Nzambe malamu, na ye kosenga yo merci le bon, le véritable Dieu, na ye kosenga yo merci Yahweh na lola kolo, Papa tikete na senga yo merci poto sali Nzambe, Yahweh tikete na senga yo merci poto mosusu lokola yo azalise Papa, Éternel Dieu kolo, yo mobatseli malamu Papa na lola, na butu na motema na ngai Éternel Dieu na butu ya lelo Adonai Papa yo merci wapi Éternel Dieu Père Céleste ekobima na kati ya motema na ngai Papa Yahweh pourquoi dois-je te dire merci Yahweh po tozali mobateli malamu po tozali nzambe wapi Yahweh obungelaka nga bitumba bitu mpe bitumba wapi na mona kati yo Seigneur Jésus Yahweh nalola tika naloba na yo merci koyo po ete ngai oyo ntango nalalaka Yahweh etalaka na makasi ngai te soki mpe arivaka ete abomaka na telemi esiko wapi nalalaki Yahweh ezalaka nde bolingo na yo Papa na lo yo wapi na butu ya lelo Seigneur etindi ngai nasenga yo merci yo wapi na butu ya lelo Seigneur elobi naloba na yo merci yakambe na bomoi pesala sekolo esenede yamba merci yo wapi ya motema na ngai nzambe na lo nzambo ya lekimu ya Adonai oh Jésus de Nazareth kolo Papa tiketi nzambe wapi abundelaka Babutu premo, yaza merci encore na motema na ngai Yesu Kristo. Papa na loba na yo merci Éternel Dieu. Na loba na yo merci Nzambe alola. Pese na yo samuna la Yahweh. Na ebaka te Yahweh ne sale makana butu. Na bonzambe na yo Yahweh. Yobo ya kolalo, boya kolimba. Nyoso wana pona kobatela ngai. Nyoso wana pona kobomba ngai. Yango na ekosenga na yo merci. Yango na ekoloba na yo merci Nzambe na bomoto. Yango na ekotombola Nzambe na yo. Yango na ekosenga na yo merci Nzambe bana. Oh Jésus, nakokanisa yo. Bomola ngai.
Yoka bien-aimé, Nazana besoin, to sambela na yo très bien. Nazana besoin sikoy, okende koyebi sanzambe, papa nazana besoin o régner na vie na ngai. Bandeko, mutu nazamba zo fongola biso sur les envoûtements. Moko ese linga kiyo. À cause ya seigneurie na Nzambe na vie na yo envoûtement on est longwa. Nazana besoin sans Nzambe papa qui t'a régné na santé na ngai, qui t'a régné na katia misala na ngai, qui t'a régné na katia mariage na ngai, to sambeli na kombo na Jésus. Éternel des amens Nzambe ya lola ngolo. Yahweh na yeko senga. Oh Saint-Saint, le Christ Christo. Asope sayo merci Yahweh Sambe. Asope sayo merci Seigneur Jésus. Oh Saint-Saint, nguya kolo sumasese. Oh Seigneur Jésus Christ le tout-puissant. Na sokendo kombele na Yosem. Yako renye. Yakamasiya Yesu. Yako renye katika bobo nange. Yako renye katika misala nange. Yako renye katika mibote nange. Oh Saint-Saint Isalelo. Yondoza le véritable Dieu. Yondoza le tout-puissant. Yako renye masiya Yesu. Na sokendo kombele na Yosem na nguyo. Na yakombele na Yosem. Yako domine. Na katika vinange. Yako domine. Na katika bobo nange. Yako sene de Jésus. Yako kore nange. Na sokendo kombele na Yosem. Yesu Kristo. Yako popo. Yako no sobele na yo. Niko na bobo nange. Yako popo. Yako yawe. Na sobele na Yosem. Niko na vinange. Yesu. Yako domine. Na katika libote nange. Elombe Yesu. Elombe Yesu. Elombe Yesu. Na sobele na yo. Le véritable Dieu. Na sobele na yo. Le tout-puissant. Yako popo. Yako domine. Na katika bobo nange. Na butu na lelo. Na sokendo kombele na Yosef. Kita na mokonzi na yo. Kita na mosambe na yo. Na katika vinange. Éternel Dieu d'Israël. Na sobele na Yosef. Na sobele na yo kolosu masiye. Yako popo. Yako popo. Na sosende rene na Yosef. Na katika vinange. Na sosende mokonzi na yo. Ekita na bobo nange. Yahweh, Yahweh, Osazo, na sobele kolosu masiye, yaka kolosu masiye, Nicolas libote nange, Nicolas yavi nange, Nicolas bolo nange, masala posala ye, masiya Yesu, yaka papa, yaka Yahweh, Seigneur, na sobele la ye, kola Yesu masiye, yaka kodomine, na sobele presence la ye, na katina vinange, na sobele mosambe la ye, na katina vinange, kola Yesu masiya sa. Osasambe kolosu masiyo. Osasambe nasokendo kobele le Yosam. Nazala posana yo. Yaka kolosu masiyo. Yaka na vinange. Yaka kole. Yaka popo. Nazala posana yo. Yaka kolosu masiyo. Nazala posana Yosam. Pokonsi na yo. Ekita na vinange. Osambe na yo. Ekita na vinange. Osasam. Nabele kolosu masiyo. Osasambe. Yaka kolosu masiyo. Yaka korenye. Yaka kodomine. Yesu, Osansam, Nazana Posana yo, Yesu, Yako, Yesu, Nasobele Kolosu Masiyo, Nasobele Osamela Nguyo, Nasobele Osantulalo, Yaka Kodomine, Yaka Korenye, Nakata Santelange, Yaka Korenye, Nabandoto Lange, Yaka Korenye, Namisela Lange, Nasokende Kobele Yosef, Osambela yo, Ekita na Vinange, Osambela yo, Ekita na Bomo Nange, Kolo Yesu Masiyo, Yaka Papo, Yaka Nabele Kolosu Masiyo, Nazana Posala Yosam, Kolo, Yahweh, Osasam, Yaka Kolosu Masiyo, Nasobele Kolosu Masiyo, Yaka Papo, Yaka Korenye, Nakatina Vinange, Yaka Kodomine, Nakatina Bomo Nange, Yaka Kosambe, Yaka Kolosu Kristo, Osambela yo, Osambe, Ekita na Vinange, Osambela yo, Elekana Korenye, Osambela yo, Elekana Kodomine, Yesu, Sambela
yaka papa, yaka papa, yaka domine, na finange, yaka domine, na bomoy nange, yaka domine, na misala nange, na yaka belela yo, na sosengerene na yosef, Yesu yaka liko na finange, yaka ko domine, yaka papa, Yesu, na belokole sumasio, yaka kole skruso, na sana posa na yosef, na sana posa na yo, sambalola. Yoka bien-aimé, place aux alliés. Nazana besoin de garder toujours attitude à prière aux anango. Oui, bandeko, poba envoûter mutu, c'est que ba monaki oyo zalito oyo kozala. Ne balobi poto empêcher le kwane salemate, to envoûter ye poto dérouter na zela wana. Nazana besoin sa la prière. Ozo kende koyebi sanzambe, papa. Oyo nyonso bazoluka kobotola ya ngai molili ya monango te. Oyo nyonso diable azoluka bebisa na vi na ngai azwa linzela kokotela te. Soki asa kotaki lelo libéré vi na ngai. Est-ce que vous comprenez très bien? Les envoûtements eyaka comprenant que muto aza source ya bonheur pour na bato. Que faire? Toi envoûté pour le kwane longwa. Nazana bezo sa la prière. Ozo sanzambe papa. Soki ezane loko moko batiana nzoto nanga po envoûta ka vi nangai le kwane longwa. Soki yanga déjà bazoluka ko bebisa bazwa zelate. Soki basi bakota ki ba bebisi kolona na bezo défendre ngai. To sambeli na kombo na Jésus. Olo Yesu Kristo, Yahweh sambela nguyo kolo bikamwe, nesokende kobelela yo sambela kotina vinange, nesokende kobelela yo sambe, Yesu yakakolo Kristo, oyo nyoso bateki na nzoto nange, oyo nyoso sibabuokela kinge, nazana posala yo sambe, olongola, oyo nyoso yabavutima ya tene, oyo nyoso bateki na oyo nyoso yakakolo, yakapapa, yakakolo smasio, olongola, olonyoso, ezala yote, olongola, olonyoso bandoki, olonyoso balpoisoloka, olonyoso bangongo, osibabuokaki, likolo na vilanga, mabutu na lelo semp, nazokende kobelela yosembe esalelo, Seigneur de Jésus, nous en apostons à l'ensemble, Nabutula lelo, Yeso longolo, envoûtement oya Diop, oya molili, envoûtement osibabua kakikatinango, sambe kangolongo, nasoke nokobele na yosembe, Yesu, nous en apostons à l'ensemble, Nabutula lelo, envoûtement maladie, nasotonango, envoûtement ténèbres, on ne soit la tekingo, Yesu, nous sommes puissance na yo, na butuna lelo, loboko na yo sambe kita, loboko na yo sambe, elongolo, envoûtement sotene, envoûtement Dieu, ya minimum mabe, Yesu, nous sommes kobele na yo sambe, tanda loboko na yo sambe kita la vinange, elongolo envoûtement o sa ya yote, o no swa bwakela kinge, o no swa prononcer kiliko nange, Yahweh sambe, na sobele na yo kolo sumasio, Yesu, osanzom, nasobelela yo, Yesu Kristo, yako salo, yako mimoniso, Yahweh, okolona me, osanzame, nasobelela yo, yako salo, yako mimoniso, olongola nyos, obatsenge, olongola nyos, obemposenge, samba lola, nazana postala yo, Seigneur de Jésus. Samba lolo, kotikanga ete yawe, nasobelela yo, olongola, envoûtement obasali likolo nange, olongola, envoûtement ya maladie, olongola, envoûtement ya célibat, olongola, envoûtement ya esprit de mort, Yesu, nasokende kobelela yo. Zala, le verset 31, Luc chapitre 22, le verset 31, Bible Zolobanini, toke frère, landa très bien. Bible Zolobanini, Kolwa Zoloba. Simon. Satan vous a réclamé. Alléluia. Satan vous a réclamé. Dans la Bible, papa. Comme du froment. Pour effacer yo, alamba yo lokola pata mikate. Moi je me demande, apôtre Bazalake Belé, pourquoi seulement Pierre? Pourquoi Babengi Mathieu?
Pourquoi va réclamer Janté? Pourquoi va réclamer Barthélemy? Pourquoi va réclamer Tomate? Pourquoi va réclamer Bamoussouté? Ben qu'on réclamait qu'à Pierre. C'est que le diable avait compris en Pierre, Makambouabi Ezao. Mon frère, ce qu'on t'a dit bien, tu es beaucoup combattu plus que dans ta famille. De fois, tout naka. Est-ce que Zamba yo kakanga, toi yo kakanga te? Malgré l'effort nazo sala, pourquoi zo simbate? Yango na tunyo mutuna pe, ba apôtre bazala kebele. Pourquoi seulement Pierre? Le diable avait compris que fongola ya église ezotika na maboko ya Pierre. Le col a comprenant que déjà qu'il y a la langue, Pierre onda koyako simba makambu. Que faire? Toi effacer déjà. Peut-être oh yozo traverser le lot parce que le diable comprend que ceux qui attiquent au cas au kotinda ko libala ma sœur, vie na yo est comme stable. Oko biki sabato belé na simana yo, ndo moni afandeli domaine wan. Ayebi que na minute so, ya que ceux qui yozo musala ya bien, famille na yo ko fanda kimia. Yango zo na domaine na misala ba bloquer yo. Ba bloquer place wan. Ba bi que ceux ba libérer ka santé na yo et que santé na yo est comme bien directement. C'est ça le diable. Nazan maka santé nangai. Mutuno so réclama bana nangai. Mutuno so réclama élévation nangai. Mutuno so réclama yanga vie na yebaye. To na yebaye te nazana besoin obetana maboko. Ba kake ya moto ekita. Mutuno so azo réclama ka étoile nangai. Azo réclamer mbongo. Azo réclamer misala. Ayamba moto. Moto. Moto na zambe zoke ndeko na mbele. Mutu no so réclama ka finande. No so réclama santé nande. Moto na zambe kitaluka na ye. Moto na zambe la ndela ye. Ayamba fe. Moto. Le fe. Appela moto na zambe. Maso kita moto na zambe. Eso la ndelo. Mutu no so réclama toile nande. No so réclama ka toile nande. Le fe. Moto. Le fe. Moto Ekita, Moto Zolandaye, appelle à Moto, le fait de jeu, Moto Satumbaye, Moto Landelaye, à 5 ans, Ayamba Moto, le fait, Moto Assemblée Ekita, Moto Assemblée Landelaye, le fait de jeu, Moto Solandela, Moutuno Satelemi, on se réclame Santelangé, on réclame Kafinangé, Moto Ekita Laye, Moto Landelaye, le fait, Moto, le fait de Dieu, appelle la montre ensemble, dans ce qui s'en montre ensemble, et sur l'endaye, le fait de Dieu, montre, le fait, montre sur l'endaye, nous pouvons sortir l'ennemi, on se réclame finalement, on réclame que tout le monde, on réclame que santé l'année, quelqu'un n'a montre ensemble qui te l'aille, appelle la montre ensemble, le fait, moto, l'endaye. La puissance est de faire de Dieu, la puissance est de faire de Dieu, la puissance est de faire de Dieu. Et son Toumbaye, appelle la moto, la puissance est de faire de Dieu. Et son Kita, et son Landelo, Moutuno, son Télémi, Ayamba. Au nom de Jésus. Nombre chapitre 23, verset 23. Bible Zolobanini frère. L'enchantement ne peut rien contre Jacob. Kibundoki, toba mauvais sort, toba envoûtement, et que ça la Jacob est l'autre côté. Dans la Bible, papa. Ni la divination contre Israël. Atabunganga, et que ça l'autre côté. Naya koye bisayo. Soki kindoke salemaka na famille, nazolo baturo et que simba yote. Amen. Nazana besoin ça la prière. Pourquoi on appelle ce verset haut? Il y a que on comprendre que attaque kindoke zalaka na famille et ça la batumusus. Mais yo toboyi. Nazana besoin ça la prière. Moto na zambe kita.
puissance nyonso ya mvutuma erenyaka na famille na ngai. Puissance nyonso kindoki o erenyaka na famille na ngai. Oye blokaka mabala bana basi. Ndozomona bato batangi, ba diplômé, ba licencié, mais musa les ate. Otikali ka muto ba titre, o le kaboy, ba belela yo honorable. Tozonga boy, ozata na santé ya ba honorable te. Elamba ya ba honorable ozalaka nango te. Ezaka o mataboy honorable ozonga boy. Mais nazo tuna. Ozo kufela ba titre pendant que nanda kozana nzala. Ozo mateke oso komina suki ya pembe. Komina suki ya pembe. Frère Job écoute bimina libandi. Ozo sabino ke vie ezalaka na ba niveau. Vie ezalaka na temps. Vie ezalaka na temps. Maman, omoni même kitoko za nango lelo, eza otie poudre fandi. Otie fond de teint et Amen. Besoin de la prière. Puissance Seigneur so ya envoûtement, puissance Seigneur so envoûtement. Na kutani na sermon ko frère Job. Na zotu na Esther. Pourquoi yozo balatali papa mi bali nyoso bazo ya ba na niveau na ngate. Ah! Maman, na comprendre que c'est de là envoûtement. Envoûtement. Siko yo po yeba ke mobali aza niveau na yo fonine. Ada la député. Ada la nan ministre po yeba kaza tala même ministre wana avant koma kuna aza na place bandela ke. Yo zo ngaka lelo ndelo ko komo boma bana basi sikoyo. Ko fozo muto yo déjà aza déjà. Il y a quelqu'un qui a bali ba sentir que azemut. Oui, c'est bien, mais keba ba ko beto pe mu pepe ya mfutuma hôtel makaka yete adana niveau te adana niveau te pendant que tawana a Jésus sanine eza ko avancer wana eza mu pepe ya mfutuma nyonso babwakela ngai na niveau misala na niveau mariage na niveau santé et ya mamoto que s'appelle le feu moto sokende kolandele guyene so mvutuma na famille nango ya bondoki ya soloko osoyamba fe moto le feu moto solandele guyene so kindoki ya bonvutuma o babuoko o so condamné mariage moto sokende kopanza au nom de Jésus le feu moto Mouyana sans voutement, Mouyana sans voutement, et sans tout maman, et sans croyant, Mouyana sans voutement. Soyons ma fait, moto, le fait, moto, envoûtement pour les motos, envoûtement pour les motos, non sommes les motos, ça met tout bas, envoûtement de sa famille, et sans croyant, le fait, moto, moto sans tout le monde, moto sans ce qui sont, envoûtement de sa famille, et vendre la mabala, et vendre la mort, envoûtement de sa babouaka, et vendre la commissaire, il y a quelqu'un qui s'est il y a quelqu'un qui le leçon croyant, envoûtement de sa, on tellement la mort, on tellement la mariage, on s'appelle la moto, le fait, moto, vous prépenez, il y a envoûtement, vous tapez la famille, on se croyant, on s'appelle la moto, ça met, au nom de Jésus, ma commandeuse, le fait, moto, le fait de Dieu, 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 moto s'appelle là, envoûtement pour le moto, au nom de Jésus, le fait de Dieu, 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 moto ensemble sans tout bas, envoûtement nyonso, au babo kelangé, au sokanga bisalo, envoûtement nyonso, au babo kelangé, ou tamela la famille, au sokanga mabola, au sokwoye, le feu, moto, le feu,
moto sopela na komona Yesu au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus moto sotumba moto sosikisa na komona Yesu au nom puissant de Jésus na so détruire vous yonyo son foutima vous tamez la famille en foutima kindoki ezala ya famille maman nango ezala ya famille tata nango oso combattre mariage oso combattre mort na kati ya libota oso koye epela au nom de Matthieu chapitre 13, que tout ce que le Père Céleste n'a pas planté sera déraciné. Nazana bezo kiti samvula ya moto na Zambe eloko nyonso bakoza la balona na vina ngai balona na vina yo lelo eloko wana fwe pikwama. Oye bango te eloko wana fwe sanine epikwama. Soki balona échec, balona déception, balona divorce, balona stérilité, balona makambo mabe na zoto na yo nazo bakelelo puissance one sanine ezika epi koma bandeko ozo beta na maboko pour ton information avant dernière requête yango. Donc na pesio na pesi asuka lusambo sili moto na Zambe kitananu eloko nyoso balona na zoto na ngai eloko nyoso balati sanga lokole lamba lelo yamba nanu moto to sabeli na kombo na Jésus moto sotumba moto sopande eloko nyoso seulement na zoto na ngai eloko nyoso seulement na vie na ngai esokwele na fe moto sopele moto sotumba eloko nyoso obalona na zoto na ngai obalona na vie na ngai esopikwamo malade nyonso obatela bisala zoto na ngai esotumbama esopikwamo ono puissant de Jésus moto sotumba salime sokwaya chômage sokwaya pauvreté esopela moto simple le fait moto na Zambe sotumba pauvreté peli moto simple na so déguire pauvreté malade peli moto au nom puissant de Jésus moto déception et surtout maman déception et c'est pour la montre ensemble dans son piccolo instabilité et son courant chômage pour le montre ensemble chômage pour le montre montre ensemble surtout déception son courant et l'on connaît son ballon à 4 langages sécheresse blocage malade et son courant malade piquomi na komona Yesu nyonso molini ba flèche nyonso ba betangage ba flèche nyonso et son piquomo le fait moto sopelo le feu de Dieu moto sotumba déception quoi chômage sokoye et sopela moto ensemble 082 249 0001 082 249 0001 benga tinda message tolingisko to soutenir yo pe na prière mais avant cela nazana besoin to sala prière moto na Zambe kita mutu nyonso atombolaka lulemu na ye pona kolakelaka yo mabe oyeba ye te lelo fwa kufa pesanga mena bien bibembela la déjà nazana besoin sala prière moto na Zambe kita mutu nyonso alakelaka nga mabe mutu nyonso alobelaka nga mabe na yeba ye to na yeba ye te ayamba moto mopanga na Zambe soke de kolambelo mopanga
kaka lelo kaka na moto na sambe eso panza yo mabanga na moto na sambe bamuelo ya moto eso landa yo ayamba fe moto le fe ne sauter le manka na so panza yo mabanga na sambe kitaluka na yo mutu deso oya na kanga na bondoto oya tele manka na so panza yo ayamba moto sambe le feu de Dieu moto le feu golete no sauter manka na finangel basambola na bato bisho on combattre kangel golete nyoso le loso kwelo kakena moto na sambe panza yo ayamba moto na sambe le feu de Dieu moto le feu pela moto na sambe moto solo ndelo mopanga na sambe kitaluka yo na so panza yo golete sololo erode sololo le feu moto Mon frère, ma soeur, papa, maman, avant na banda kozwa barekete na yo, na numéro ya 082 249 0001, nazana besoin place aux alliés, aux salana nos prières. Na yebite, na moment oyo, aux traverser situation nini. Na moment oyo, quel est le vrai problème qui te dérange? Na moment oyo, dossier ni nezotambuso na mayamis. Batu ba omonoka ozotambola. Batu ba omonoka ke papa, bazo mona jeune fille, bazo mona frère. Mais bazo yebate qu'est-ce qui se passe en toi? Ma soeur, laissez-moi. Sakabatu. Makasio tozanango lelo. 5 ans après. Peut-être vous avez le même force. Mais kitoko tozanango lelo 5 ans après, tu regardes ce kitoko anate. Bien aimé, chaque chose a son temps sur cette terre. Pourquoi au kofan dozo croiser ma boko ezaka que j'attends le temps de Dieu, le temps de Dieu. Mais âge koto ezako avancer, âge koto ezo poussana, yo ezaka j'attends. Yenzambe wana zamba lola akufakate. Il y a de génération en génération. Un jour, Abraham a yebisa yete, trop c'est trop. Ezaka suki na ye zela. Na kosala yo. Ba promesse na ba promesse. Abraham azoya ko yebisa yete. Yo ndengo zawana. Oyekone oyebis ebandelite. Oyebi pe sukate. Menga di moins, zote ezalaki makasi. Et comment ça nini? Et comment lemba? C'est que nenge zo lemba bo un jour pe na roleka. Bandeko. Nazana besoin ibisana nuzambe. Naza mwana mwasi. Un jour, aja menopause pe koya. Naza mwana mobali. Makasio nazana ngo lelo. Lobi makasio ane kosila. Makasio loko lezana nu nanzote papa. Fongole langa banzela. Oye kosala ke na bénéficier pe na fruit ya mutoki nangai. Est-ce que zola nanga très bien? Avant tozo barekete. Belela na nuzambe pona dossier na yo. Maladi wane kosila te pona nini. Nazotuna maladie zosila te poanine problème à stérilité zozo solution te poanine to sambeli na kombo na Jésus Éternel Dieu tout puissant au ensemble ya nola kakole sumasio oloba qui était venez à moi vous tous qui êtes chargés fatigués moi je vous donnerai du repos de ceux qui ne connaissent la yo sambe Yesu na wetani dossier ya finanga sambo solo banini kole sumasia Yesu na yo komitike pai na yo sambe na yo komitike pai na yo sambe Yesu lo balino olongo la condamnation oyo molili oyo etelemisi kati na nga sambe nazana posa lisugi na yo sambe Yesu osanzambe oyo salaka na baoyo balukaka yo osanzambe osalaka na baoyo babelelaka yo sambe Yesu yokosunga ngai longola souffrance na vi na ngai nosokende kobelela yo sambe yokofungola badosie ya vi na ngai Yesu osoloba nini kolo sumasio na otoli vi na ngai
nazosenga lipamboli na yo Nzambe esopana osopa lipamboli na yo Nzambe yo nde Nzambe mopesi na nyonso ezalaka yo kolo sumasia nazosenga lipamboli na yo Nzambe likolo ya vi na ngai Nzambe pambola ngai longola blocage longola souffrance Yesu Nzambe mopesi na nyonso na yo kobela na yo Nzambe nazosenga lisungi na yo nazosenga lisungi na yo ozala liloba suka na vi na ngai yo nde Nzambe ozala kana liloba suka Yesu oloba liloba likolo santé na ngai Nzambe longola malade na nzoto yo nazosenga na yo Nzambe yo nde ozalaka munganga bamungango yo nde le médecin par l'excellence nasobela na yo Kolesi Kristo Nzambe longola malade na nzoto Elohim le Dieu tout puissant nasobela na yo Yahweh Salon Yahweh Mimoniso Bien-aimé Zamba Lola Pambola yo. Amen. Zamba Lola Pambola yo. Benga biso sikoy. Pesa biso requête na yo 082 249 0001. Avant cela, kolala te parce que tozana requête à souka, on doit aussi prier pour vous. Bazotangela biso ba requête toy bana ko sambela. Tozo sambela pona frère bienvenu tokala na Kinshasa. Emeka Banga na Lemba, Gertrude Akachi na campus, frère Papi Mpunga na Braza, frère Tuka, Mama Karine Mbokabo na Mbudi, Mama Marie-Claire Ngoyi Mongafula, Sœur Bikundu Biasimba Braza, Sœur Noélie Matangana na Braza, Mama Sylvie Lufungula na Mombele, Sœur Fallon Bola na Bandal, Sœur Olga Ngoya Tumba, Sœur Sophia Bouma na Braza, Sœur Ange Mbulu na Kingabwa, Sœur Germaine Bitana na Lemba, Couple Bibiche Bekamu, Frère Eli Tampo. Tosambeli na kombo na Jésus. Yahweh Nzambe na nguya Kolesi Kristo nazosenga lisungi na yo likolo bandeko Kolesi Masiasa bango bapesi confiance epai na yo yo nde Nzambe oyo saloko yo nde Nzambe oyo monisomako na bayeke epai na yo nazokende kobola na yo Nzambe otanda loboko na yo oyo nyonso oza na problème ya santé yo nde ozalaka le médecin par l'excellence olongola maladie oza na problème ya mariage Nzambe pesa yo oza na problème ya maboto Nzambe pesa yo solution yo nde mopesi na nyonso Nzambe tobeleli yo Kolesi Masiasa Nzambe babiko bamona loboko na yo Nzambe na nguya Kolesi Kristo Tozo sambela pona sœur Fanny Kalambai na Ngiringiri, Mama Honorine Pendoko na Braza, Mama Laetitia Kasoki na Kimbwala, Sœur Sarah Lilongo, Sœur Rite Liwanga, Mama Adel Bayoko, Frère Joseph Ntumba, Papa Pierre Kumasi na Kasavubu, Frère José Lukombo, Mama Marthe Masiala na Gombe, Mama Gisèle Matelo na Ngiringiri, Romaine Alinda na Mbudi, Pasteur Victor Malonda na Braza, Mama Nicole Yala. Tosambeli pepo na Mama Odette Mimi na Londres, Mama Clarisse Mandanga, Couple Edi Bassani, Mama Hélène Mwadi, Sœur Claudine Pungu, Mama Pam. Sambeli. Elembe kolo Yesu Kristo tosokende kobela yo Nzambe tosenga assistance na yo yo nde Nzambe oyo pesaka solution sembola loboko na yo Nzambe likolo bandeko oyo esika nyonso basali esika nyonso bakutani lisungi na yo Nzambe talisamo kanda loboko na yo mimonisa yo Nzambe longola maladie longola souffrance longola blocage Yesu tosokende kobela Nzambe tanda loboko na yo Nzambe olongola souffrance longola condamnation loboko na yo Nzambe kita Yesu ofungula bavi na bango Nzambe salo Nzambe mimonise kolona ngai Yesu tozokende kosambela pona Mama Linda na GB tozokende koyebisa Nzambe yake mutu nyonso yazolinga tya lokolo na ye
na nzela ya mama oyo akufa. Mutu nyonso azolinga tia lokolo na ye na nzela ya bandeko oyo akutana na Nzambe. Mutu nyonso azolinga abundisa mama oyo nazoloba bien tozosambela pona mama Linda na GB. Mutu nyonso oyo azo déranger vi na ye, mutu nyonso azoluka ke makambo na ye beba, mutu nyonso azokanisele ba projet ya mabe akutana na Nzambe. Tosambeli na kombo na Jésus. La moto na Nzambe kite. Mutu nyonso sotelebela mama Linda na GB. Nzambe mopanga na ye esokende kolandela ye. Yesu akena moto esokende kokite likola mutu nyonso oyo sokombeta mama Linda. Yesu loboko na yo Nzambe kite likola na yo. Tenda loboko na yo Nzambe. Grâce na yo etalisamo epai ya mama Linda. Tobeleli okolo sumasi ensemble ndeko mama bika na boko na yo. Sambela pona sœur Janine Tobo, Lydia Boleko, Jeanne Mbadou, P. Mama Vicky Kalenda na Londres. Tosambeli na kombo na kolo. Na kombo na kolo Kristo yo Nzambe. Loboko na yo Nzambe kitafela Yesu Masiye. Na sotika bandeko na sala loboko na yo Nzambe. Grâce na yo Nzambe kende ko bimonisa. Sunga bango kolo Yesu Masiye ensemble. Tanda loboko na yo Nzambe bimonisa. Tezokende ko telemisa yo Nzambe. Yesu salo. Yesu bimonisa. Loboko na yo Nzambe kita. Ofungula bavina bango. Okango la bango. Yesu restaurer vina bango kolo Yesu Masiye. O restaurer misala na bango Nzambe. Tobele loboko Yesu Masiye. Tanda loboko na yo. Babika loboko na yo Nzambe. Grâce na yo e manifesta na vina bango. Tanda loboko Yesu. Babika bakango. Kolo Jésus apambola yo. Je crois pona butu a tozo sukela ao. Yo mutozui temps ya ko benga te même après mission benga na 082 249 0001 toko yamba yo pesa message na yo benga toko soutenir yo. Zamba pambola bandeko nyonso bazalaki branché mama Linda na GB. Zamba pambola yo na bandeko nyonso bazalaki connecté. Zamba pambola bino Brazzaville pe Kinshasa. Zamba pambola bino peza ya ebele. Tozoloba que lelo eza jeudi na seka kalembelembe prière eza de 10h à 12h et de 12h30 à 15h prière ya baka ezali pe na 16h prière na biso ezo continuer combattre les envoûtements, le combattre en haut jusqu'à dernière énergie. Vraiment Nzambe na lola pambola bino nyonso bozalaki branché na micro ezalaki oya bino ndeko puis les bulldozers. Donc Serge les bulldozers, les lions de Babouki Bikeko. Yende tozalaki na buto lelo nazalaki ngamo kote nazalaki na Frère Mathis Tibambe, Frère Lidje Lokombe, Frère Job Mbala, Frère Trésor Madimba. nde bandeko tozalaki na bango awa lelo. Vraiment soki Nzamba zongi te tozokutana na bino kala mingi te. Ciao.